Ingeta, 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 bandeko na nga, ingeta, bokota, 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 bokota. Ba révélation ya makasi bandeko na nga euti kobima awa, ba révélation ya somo euti kobima na drummer oyo auti kokufa na groupe ya BCBG ya JB Mpiana, Papa Salvatore, ba mosusu babengaka ye Papa Chéri. Ba révélation bandeko na nga, kaka nde boyebi Congo, Congo na biso toza kaka na ba dossier awa, toza na dossier awa ya Madame Elombe oyo nanu bakundi te, toza lisusu na dossier mosusu ya ba oyo bazokufa na groupe ya BCBG ya JB Mpiana. Bandeko na nga, dossier sur dossier, makambo sur makambo. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Inès NM officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala, bienvenue na ba oyo nyonso ya sika. Kande tolobaka na bino, boyei boyei malamu na chaîne na biso ya Inès NM officiel. En tout cas, bandeko na nga, soki eza mbala liboso esalemi que non oya kokota na chaîne na biso ya Inès NM officiel, kande boyebi, s'abonner massivement. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe, kimobali esalaka te mpe eza mokie, mama azosepela te na mbetu na gavke elamuki, feti ezongi bamama e mpo na baproblème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause. Ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpo na loposo totikali nsima te, vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka, na 2 jours ya pamba omoni changement ya solosolo. Ebongo mpo na bokono ya diabète, AVC, tension to mpe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te o, na kisi ya comprimé mpe injection na Gavcare ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavcare okosepela. Santé, la santé n'a pas de prix, la famille. Kande toyebisaka bino, batela, batela santé. Soki okobatela santé na yo te, motu moko te akotikala kobatela santé na yo te. Eza toujours ya motuya, eza toujours ya malamu en tant que moto koyeba surtout et encore ndenge ya komibatelaka. Sango ya malamu, bandeko na nga, mpona bandeko nyonso oyo bazonyokwama na makambo ya kobota. Toyebi ke na biso, surtout babantu, kobota nde ezalaka libala. Okoki kobala, mais soki mabota eza te, moyen ovanda na ndako ya libala eza te. Eza na mibali mosusu oyo bazalaka na mwa patience, mais soki famille ya mobali ekomi kotia yo mbambambamba, yango bomonaka mibali mosusu akomi kobota libanda. Yango, bandeko na nga, Gavcare aye mpona kosunga bandeko na biso ya basi, surtout oyo peut-être badocteur badéclara ke non, moyen okokisa se zemi na yo ti 9 mois eza te. Wana bafemme ba porteuse bazali to moyen ya kozwa zemi na ndenge ya normal eza te. Yango basolution mosusu ya kozwa embryon na yo, baplace yango kaka ndenge boyebi na système moko médical, na ndenge moko ya kitoko, eza kaka na Gavcare, bandeko na ngai. Mpona bainformation ya makasi, bobenga numero ya Gavcare to bobenga numero oyo eza affiché na babande d'écran na bino, ekosala malamu. Voilà, tokɔta na makambo ya JB Mpiana, la famille. Déjà kobanda depuis, si je ne m'abuse pas, depuis décembre ya 2024, tomonaki Seguin Mignon akufaki. Ntango Seguin Mignon ayaki kokufa, tomonaki après papa na biso mosusu oyo akufaki, azalaki kaka na groupe ya BCBG, ye mpe ayaki kokufa na début ya 2025. Et puis toyaki komona cousin ya JB Mpiana mpe ayaki kokufa. Kokufa wana, après quelque temps toyaki kovanda, toyaki, ezalaki soki, hein, soki mai. oyo mwana ya JB Mpiana akufaki na nkombo ya Oceane Mpiana akufaki. Après toye kovanda ale toya komona oyo ayaki ko remplacer Seguin Mignon oyo akomaki kobeta bandeko na nga drum, ye pe aye kokufa après concert oyo JB Mpiana akendeki kosala na Lubumbashi. Concert oyo esalemaki c'était le samedi. Drummer na ye asalaki kaka malaise, bamemi ye na hôpital, drummer na ye aye kokufa. Bandeko na nga, eye kosala mwa mbutu mbutu ya makasi. Bandeko ebele, ba congolais ebele bakomi surtout et encore komituna JB Mpiana, qu'est-ce qui se passe? Eza na ba vérité nini oyo ozocacher? Eza na bamakambo nini oyo ezosala bongo pour que bato bakufa na pete nyonso? Bato mosusu basengi na JB Mpiana aloba vérité. Ka nde boyebi chez Mama Ines NM officiel, en tout cas ngai nazalaka awa mpona koya kojuger moto te, ngai nazalaka awa mpona koya mpe kofinga moto te. Ngai nalobaka toujours, nayebisaka toujours bato, totalaka ka na ndenge ya mabe te, mais totalaka na ndenge ya malamu. Je me rappelle, bato oyo balandaka nga, après kokufa ya Océane Mpiana, eza na mama moko ayaki na prophétie, ayaki na message, asengaki JB Mpiana asambela. Ayebisaki JB Mpiana que non, JB Mpiana, apesa bomoi na yo epai na Nzambe, Nzambe aza na posa osalela ye. Mais toyaki kocomprendre que ebele ya bato plutôt batikala kocomprendre message oyo mama bandi opesa te. Mais lelo oyo na makambo ezokomela JB Mpiana, bato mosusu bakoya koloba kaka que non, eza kisi, JB Mpiana azolekisa bato. Mais sur le plan spirituel, soki totaleli yango mpe, eza mpe signe ya appel. Nzambe mpe soki aza na besoin ya yo na vie na, aza na besoin opesa vie na yo epai na ye, eza na basigne ebele oyo esalemaka, oyo lelo oyo tokomi komona. Omonaka babiloko ya bongo yango, bomonaka ata bato mosusu, omona peut-être matanga na famille, oyo akufi, oyo akufi, oyo akufi. Cela veut dire que eza kaka basigne oyo Nzambe azopesa bino que non, boluka mpenza elongi ya Nzambe. Sans elongi ya Nzambe, bokosala eloko moko te. Eza mwa bongo. Mais naza awa na barévélation mosusu, eza na bandeko na biso mosusu oyo baye na barévélation na bango. En tout cas, bandeko na nga, sans plus tarder, nazotiela bino barévélation wana. Tolanda nanu barévélation biso nyonso ensemble. Ngai ya bino Mama Ines NM officiel, naozonga na nga nsima mpona kocontinuer songisongi na biso ka ndenge tozotambola nango mpe tozokende nango. Tolanda. Pacte wana, ntango bazotonga nanu, GB ezalaki na construction na nsima mutuka, sika bosala bapacte. Oui, sikoyo bapacte wana eza yo ti nabeta yango déjà ti. Bandeko, ntango mwana bato akufaki awa, nabaki ye mpe un jour akolela numéro 2. Yo ozoprotéger numéro 2, oui, mais sikoyo yo oke komema moto ya bato, obike mpo ozongisele biloko ne azonga, il faut ya bino moto aleka. Bon, yo récupéré kaka epai ya laisser les morts, récupérer biloko opesi, omona te que pas laisser les morts enterrer les morts, esimba te. Ya biloko ne te, yo tika mutu kidiba na mbetu. Makambo na oloba concerné moko ayebi. Otika ye kidiba na mbetu, obenda ye biloko, so mpe bobenda yango nde nini? Otika ye kidiba, asutuka, boza su te. Ozwi biloko, oke nango na laisser les morts enterrer les morts. Bafamille na yo faut base protéger, mpo opesa bango mpe ya malonga te. Okomisa bango bamikala, bana misala, mpo bazwa eloko mpa na yo, faut banika babasket ya bana, basala boye, basala baménage na mwana mwasi ya bato ya kitoko, eh? Mwana bato akauka, soki akauka, soki ya mboka ya, vi, ya commune nini, okomisa ye azwi kitoko nyonso, azoleka, ezosilela ye kaka na kosalelaka yo baménage ya kolambelaka bana, eh? Oya motema mabe, oya motema mabe. Yo mo ntango otalaka mwa ndeko mwasi wana, ozomona te que aza mwasi mo mobali mpe akoki ozwa as'épanouir. Banda Kinshasa, ozokomisa moto ya bato yango tababe wana ezalaka ya butu. Olongola ye mayele, olongola mwana mwasi wana mayele. Pacte wana, ntango bazotonga nanu, GB ezalaki na construction na nsima mutuka, sika bosala bapacte. Oui, sikoyo bapacte wana eza yo ti nabeta yango déjà ti. Bandeko, ntango mwana bato akufaki awa, nabaki ye mpe un jour akolela numéro 2. Yo ozoprotéger numéro 2, oui, mais sikoyo yo oke komema moto ya bato, obike mpo ozongisele biloko ne azonga, Il faut ya bino moto aleka. Bon, yo récupérer kaka epai ya laisser les morts. Récupérer biloko opesi, omona te ke pas laisser les morts enterrer les morts esimba te, ya biloko ne te. Yo tika mutu kidiba na mbetu, makambo na oloba concerne moko ayebi, otika ye kidiba na mbetu, obenda ye biloko so mpe bobenda yango nde nini, otika ye kidiba asutuka boza su te, ozwi biloko oke nango na laisser les morts enterrer les morts. Bafamille na yo faut base protéger mpo opesaka bango mpe ya malonga te, okomisa bango bamikala bana misala mpo bazwa eloko mpa na yo, faut banika babasket ya bana, basala boye, basala baménage na mwana mwasi ya bato ya kitoko, eh? Mwana bato akauka, soki akauka, soki ya mboka ya, vi, ya commune nini, okomisa ye azwi kitoko nyonso, azoleka ezosilela ye kaka na kosalelaka yo baménage ya kolambelaka bana, eh? Oya motema mabe, oya motema mabe. Yo mo ntango otalaka mwa ndeko mwasi wana, ozomona te ke aza mwasi mo mobali mpe akoki ozwa as'épanouir. Banda Kinshasa ozokomisa moto ya bato yango taba be wana ezalaka ya butu, olongola ye mayele, olongola mwana mwasi wana mayele. Pacte wana, ntango bazotonga nanu GB ezalaki na construction na nsima mutuka, sika bosala bapacte. Oui, sikoyo bapacte wana eza yo ti nabeta yango déjà ti. Bandeko, ntango mwana bato akufaki awa, nabaki ye mpe un jour akolela numéro 2. Yo ozoprotéger numéro 2, oui, mais sikoyo yo oke komema moto ya bato, obi ke mpo ozongisele biloko ne azonga, il faut ya bino moto aleka. Bon, yo récupérer kaka epai ya laisser les morts récupérer biloko opesi, omona te ke pas laisser les morts enterrer les morts esimba te, ya biloko ne te. Yo tika mutu kidiba na mbetu, makambo na oloba concerne moko ayebi, otika ye kidiba na mbetu, obenda ye biloko so mpe bobenda yango nde nini, otika ye kidiba asutuka boza su te, ozwi biloko oke nango na laisser les morts enterrer les morts. Bafamille na yo faut base protéger mpo opesaka bango mpe ya malonga te, okomisa bango bamikala bana misala mpo bazwa eloko mpa na yo, faut banika babasket ya bana, basala boye, basala baménage na mwana mwasi ya bato ya kitoko, eh? Mwana bato akauka, soki akauka, soki ya mboka ya, vi, ya commune nini, okomisa ye azwi kitoko nyonso, azoleka ezosilela ye kaka na kosalelaka yo baménage ya kolambelaka bana, eh? Oya motema mabe, oya motema mabe. Yo mo ntango otalaka mwa ndeko mwasi wana, ozomona te ke aza mwasi mo mobali mpe akoki ozwa as'épanouir. Banda Kinshasa ozokomisa moto ya bato yango taba be wana ezalaka ya butu, olongola ye mayele, olongola mwana mwasi wana mayele. Voilà, de retour, de retour la famille. Na bandi ebele ya bato bauti kolanda Mama Congo, ebele ya bato bauti koyoka mwa quelques explications ya ndenge Mama Congo azoloba. Alobi awa makambo ya Amida Shatir. Bandeko na nga, je sais que na minute oyo, même lui-même JB Mpiana azovanda azotala ke no communauté congolaise toza na mitema mabe. Ka nde nautaki koloba na ebandeli, eza na babiloko mosusu ekomelaka biso, biso na kibomoto tokoki kocomprendre, tokoki komona ke non, c'est tout à fait normal, mais peut-être de l'autre côté eza appel ya Nzambe. Nzambe azobengisa moto wana ke non, zongelanga, zonga osala mosala yanga Nzambe. Balangage mosusu ya Nzambe tokomprenaka yango te, eza mwa bongo. Nalobi te ke non, to nakoya koconfirmer te ke non, eza appel ya Nzambe JB Mpiana. Ifo kaka bon, mutu na mutu aza na ye libre akojuger oyo amoni, hein. Mais ngai nalobaka toujours, avant oyo akoaccuser mutu ke non, asimbi kisi, à moins ke soki yo ozalaki na mutu wana. Mais soki yo otikala kozala na mutu wana te, eza bien te oya na pete nyonso koya koaccuser mutu. Bakizaka mutu soki oyebi ke oza na bapreuve moko eza tangible. Bien ke tosala mosala réseaux sociaux, toza na besoin bato bayeba keno toyebi kosala baanalyse, mais zala na bapreuve oyo eza tangible. Et surtout ezalaka bien te koya kolinga kobebisa réputation ya moninga. Motu soki abundi mpo na réputation na ye, yo koya na facilité te keno oya kolinga kobebisela ye réputation, ezalaka bien te ata moke te. Bandeko na nga, ka ndenge boyebi, voilà.